Bonjour, bonsoir. Balandi nyonso ya KB TV napesi bino bambote ebele bisika nyonso bozwami tika ete kimia na nkolo ezala na mabota na bino wana ezali bobele moumbu na bino pe présentateur na bino ya émission Filoté ya Limasi, autrement dit boyo bayebi ngai na kombo ya Canary Lengos. Vraiment na ye na tongo ya lelo to kabola na bino makanisi naza na 3 sujets oyo toko solola na poko na lelo nazo pesa bino mwa ba titre ya ba sujet oyo toko kabola yango na tongo na lelo. Sujet ya liboso toko solola makambo etali COVID-19 na mboka na biso République démocratique du Congo. Deuxième dossier toko lobela problème oyo eza ko se passer eza koleka na aéroport na biso ya Njili. Pe na troisième point tokosukisa na bakambo itali passeport na biso congolais. Vraiment ba oyo nano bakoti te bokota to kosolola penza ya kozala mokuse mingi. Ba oyo nano bakoti te bokota apesi bino bambote salamu na ba oyo nyonso bozolanda biso. Bana nyonso ya Congo esika bozwami na les 5 continents napesi bino bambote ebele. Merci na ba oyo bozolanda biso. Bipai na mboye bo se connecter toliki to mona ba présence na bino bo sala biso ba j'aime bo sanate ko s'abonner esika moi logo wana ngonga ezali o cliquer juste wana o s'abonner pour que tant juste tant to sala ba émission pour zwa ka notification pour na kolanda biso. Donc toza wana pona ko kabela bino ba information ya sur makambo oyo eza koleka na mboka na biso. Vraiment soki bozali déjà wana merci na boyo ba koti déjà. Vraiment na kumisi pezan Zambé na remercier pe bandeko oyo nyonso baza ko soutenir chaîne na biso ya télévision Kisangani Boyoma TV. Mingi ba tuna kinga mwa mituna balobi Canary Lengos boni mikolo ebele tozomona lisusu ba elema te mikolo oyo bo mitungisa te. KB TV ezalaki toujours na kati ya ba préparation pona ko salela bino biloko ya kitoko oyo bo bandolandra en direct. Tolingaka topesa bino makambo ya kitoko pe ya propre eza te ke topesa bino ba information oyo ke soki ko vérifier yango eza ba information moko eza nango crédibilité. Donc yango biso to ko préférer ka soki to ye to bimi tozo pesa bino ba information tozo pesa bino ba makambo oyo soki bolandeli pe bokomona yango vraiment eza pe ko sale mape eza en ligne. Yango soki boyoki biso te bo mitungisa te toujours na bino toza wana pona bino. Merci Nandeko Nanga Yves, salut. Nesiko ozwami na pesi bambote ebele. Vraiment na sepeli na présence na yo Ndeko Nanga Yves bambote ebele siko ozwami. Merci na présence na yo ko soutenir chaîne na biso ya télévision KB TV. Bobo sanate ko yebisa bandeko na biso nano ba s'abonner. C'est le moment bo s'abonner parce que na minute yoyo na ngongo yo toye na vitesse ya fusée donc mikolo yo bokonda kozwa ba information ya super ya propre tina source pe soki ko vérifier information eza vraiment fiable. Alors to sengi bino bolimbisa biso mwa mikolo ebele to mona na kite ba préoccupation ezalaki mwa ebele mais je crois que na mikolo boko sepela bozala toujours branché bo pesa pe bandeko nano ba se connecter te na chaîne na biso boyebisa bango bakota awa ezali chaîne ya bana mboka. Awa bokoyoka makambo nyonso oyo eza koleka na mboka na biso Congo pe oyo eza koleka na bipai. Voilà, naza d'abord ko remercier bandeko nyonso oyo baza ko soutenir biso. Boyo ba benga ki biso bamboka bipai vraiment na tondi bino botondi. Donc naza ko remercier d'abord bandeko na biso à partir ya Isangi, bandeko na mboka Isangi ba benga ki biso ebele. Merci Nandeko Nangai Kazal François oyo azali en direct oyo aza kolanda biso vraiment to sepeli ebele siko ozwami. To pesi d'abord toza ko remercier bandeko nyonso ya mboka Isangi ba benga ki biso balobi KB TV njo yetu. Tuko na besoin tunisiki yake si masiku yote mutulete yake ma information. Mashine nyingine tunachoka bongo inapita. Tunapenda hapa njo kwetu tufataka ma information ya sir inye kunatoka kumungini. Voilà, na sepela kimingi wana bandeko ya Isangi toyeki pe ko zesusu ba appel ya bandeko na biso na mboka bengamisa. Wow, chaîne na biso télévision KB TV.
tozana soutien de partout na bandeko na biso ya bengamisa. Merci mingi topesi bino mbote. Tokiti na bandeko ya banalia, babengi biso, bandeko na buta, na bondo, isiro, titule, tina mboka moko kombo nango mangbau. Ta on a tuna ki ndeko wana alobi mangbau, donc mangbau eza mboka moko soki oleki titule, eza tuna suka kuna. Vraiment to sepeli vraiment na ba annonce na bino pe na bapel na bino ndenge boza kolanda biso ti au fin fond ya ba village na biso na République démocratique du Congo. To sepeli mingi pe na bandeko ya Keti Poison to yoka ki pe mbela na bino bo benga ki biso to landi bino kino na Bodeville ti na Bodumbe na kote ya Keti kuna na suka to yoka ki bapel na bino bo benga ki biso bo pesi biso vraiment ba mbote pe to bo remercier biso na ndenge toza koloba makambo oyo etali makambo ya mboka na biso. Vraiment to sepeli mingi tozo sabino kaka matondi na oyo nyoso bolobaki na biso. To bosani te pe ko remercier bandeko na biso nyoso ya commune ya Lubunga, ya Chopo, ya zone Kisangani, commune ya Makiso, pe commune ya Mangobo. To pesi bino ba salama ba mbote ebele esika boza kolanda biso na kote ya Kampala kuna na kote ya Uganda. To pesi bino ba mbote ba Congolais nyoso esika bozwami amujambo. Les amis de Chololo, basalama na bino oyo ya Mont Major Anostovingo apesi bino bambote ebele esika boza kolanda e tolingi mwa ba j'aime na bino salaka bien bozo tindra biso mwa ba j'aime na bino bobo sanate ko s'abonner boyebisa ndeko mususu oyo nana yebite ke no KB TV zawa na pona bino boyebisa abo sanate ko s'abonner. Voilà ndenge na yebisa bino dès le départ tozana 3 sujets to ko kabolo lelo na poko na lelo. Et ça, sujet moko ezali vraiment très capital na lobaki tokosola makambo etali COVID-19 na mboka na biso République démocratique du Congo. Surtout o eza koleka na kati ya capitale na Kinshasa. Et puis deuxième point tokolobela moi ba mbeba bo mike eza koleka wana na aéroport ya Njili. Tokomeka kosolola yango et puis tokosukisa na point ya suka tokosukisa makambo etali passeport na biso congolais. Voilà bandeko pour sans plus tarder. Tokota na makambo etali COVID-19 na Congo. Bandeko boyebi ke mikolelekaki tosalaka mwa ba video ebele tolobela makambo ya COVID-19 na République démocratique du Congo. Toyebi te maladie oyo soki mondele asalaka yango. Déjà de toutes les façons, na meki ko sala mwa analyse et sali mwa ekiko sala na ebite soki plus de 4 ou 5 ans en France, président de la République moko azalaka wa eza plus de 5 ans même. Comme on ezalaki Sarkozy alobaka biloko moko ya ndenge wana. Donc après avoir koloba makambo wana alobaki non na monde toza ebele. Toza vraiment ebele yango wana makambo ya climat et comme compliqué parce que to komi déjà trop na niveau ya mokili oyo. Donc Sarkozy tanga alobaki makambo wana nga etiki nga quand même na meki ko sala moi ba recherche ngala bi oh mais pour nani Sarkozy alobaki biloko oyo. Alobaki to komi déjà trop na monde yango wana ozomona ke makambo ya ba climat oyo e komi compliqué makambo e komi kaka ndenge wana tozomona neti maladie yango oyo ya COVID-19 on dirait les eloko moko déjà ezala ki prémédité ba préparer ki yango déjà ba luka ki kaka po ba éliminer na un certain peuple moko boye ba éliminer na nombre ya bato po toza ebele po on dirait monde yango komi saturé il faut to éliminer no ba mususu po que monde respirer pour makambo climat peut échanger. Ben subitement to éviter makambo to kaka oh tout ça malade moko ebimi au COVID-19 ebimi wapi na Chine et pas bande na biso ba hiho to mesana ko to yebi bango oh malade moko ba chinois ba ebimi kuna ba bi danger oh soki ezuyo donc moi été et ko bando joa pema ko bana ko respirer tout ça ko dango na bilili na ba télé. Mais eloko tout ça ko mituna tout ça ko se poser ba question eloko esalemi tikuna na Chine pe a pe pembe mosika en Europe mosika to ko besu na Afrique te comment ça se fait eloko le kam esalemi tikuna mu pepe ngo bima kuna ti lelo ya ko contaminer monde entier mais les kamango est grave to lo banini to lo bakaka za malade wana to bana ko analyser est-ce que za maloba ya suka au biblié lo baki on est en train de vivre dans le batango ya suka o Bible lobaki na Apocalypse ezali nini po tozo kamwa tozo comprendre te situation ngo ekomi bo ndenge nini mokili eza vraiment eza ya kobeba to yebite que si se passe na COVID-19 oyo tozili kaka to kuna moyen te na niveau ya Chine bato akufi tozo mona kabi
yindi to kaka malem on dirait boyebita mbule betaka soki mbule bandi beta omona peza ah ebandi na parti wana yo zo kima zo mona mbule sana simana otango so ya omona so ya ka malem beti ale omoni pe ko polisa yo margo zo kima oti e ko zo oti ale ozali envahi na mbula mobima nde maladie ya covid-19 ebandi na nguka kuna na Chine malembe mupepe wana kaka ti to ya oh komi bo oh tel kai komi bo ti lelo e komi repandi na mokili mobimba ebandaki na Europe awa sakaje bato bakufi ebele tango na ebandaki biso na Afrique kuna makamango ezalaki te tozali no ko négliger biso lobi na Afrique kuna oh Afrika moto RDC eloko ya moto eloko ya boyeto makambo ebele bimaki mais subitement oh to yoka pe makambo ko en Afrique bon biso tozali ko négliger on poto mona ki eza malade mindele bon soit disant balobi que covid-19 nenge komi na Afrique bato ba memi covid-19 na Afrique ezali ba diaspora ezali ba na mboka o bazali bipai na bipai le sika ba malade ngo ezalaki bazokima siko bakine na bamboka na bango tamsu ba yepe ba vacances tango ba yepe ba yeba kite ya zane normal or a memi pe moi pandémie wana donc ezokande malade wana ezali pe na kati na ye bon ndenge to yebaki to monaki pe ba ka ebele na KBTV to salaki no ba émission ebele nde ba mususu ba tiaki na mona ba quarantaine azane na bonne santé ozona mususu alali ne peut très bien azolela kaka mokate mais tozo comprendre te awa soki ozana covid-19 mutalela kamsala te omona peut-être za malade batie ba aspirateur pour na kopema problème mais covid-19 ya RDC tozo comprendre yango te mona peut-être mutazolela mokate batie na quarantaine mais azolela nzala alobi awa tozolia te bakangi biso ba fenêtre tozopema te soki ndenge nini atako sunga te comprimé pété abi oh mais covid-19 awa bazozwa bato en charge mais comment en Afrique comment batie bato na quarantaine lipa ya pamba kopesa bato te maya komeleza te bon tomonaki ba makambo ndenge le kaka tomonaka pe tango président de la République Félix Tshisekedi Fachi Beton akenayi pe ko visiter bandeko moko bazalaki quelque part na hôpital je crois ba vidéo ezali bolandaka yango bandeko pe bazolo bake tozolia te tutu batuni pe ba responsable oh non topesa ba makambo mboka ngoka lokuta yango ba politique social politique yeba kaka osali politique okotina lokuta politique est égal à mensonge jusqu'à ce que tout le monde qui m'a kamongo ekomaki nengwa éparpillé ba mususu basali penza business na maladie oyo covid-19 hein ba ministre ba santé ba mboka presque nyonso obi ke basali ba lar na ba maladie oyo penza futi bato bakufi mais bato mususu ba sepeli ba zupe bonheur na maladie ya covid-19 ba gagner ba mbongo ebele ba surtout ba ministre ya santé ba levement ba mbongo ebele mais to eko kama maladie oyo mais majorité bato esasi bango izakaka en Europe mindele bakufi ebele biso na Afrique Dieu merci ata bakango ezalaki moko mibale misato mais na awa nde ekufaki wana tozolo ba d'abord pour na problème etalaki na mois de mars tango makambo ebandaki na première vague wana ya mois de mars tomonaki pe mbala moko oh non esili bano aussi tite sili on dirait que mutu moko wazande apuyaka bouton pour malade yango ezonga na mois de mars wasali tous balandi to kotaki na ba confinement biso tout et sous biso que ba 2-3 mois après tout le monde a dit oh vraiment oh na ba hôpital ça va et comme il diminuer oh voilà ti tout le monde appelle mbala moko pouf oh esili oh ne tozongi misala to sali on dirait mutango anyateka ka bouton moko à arrêt d'urgence to mikolo pe leki tozongi ba vie normale et tout oh mais mikolo leki to ka oh tout ça deuxième vague médicament ngo lingi robanini malade yango esili akate deuxième vague ngo ça dit nenge tozana ba deuxième vague ah ça dit troisième pe ko ya bino kuna en Afrique nano ça va parce que bino bo vivre no deuxième vague de biso toza déjà na deuxième vague na minute na sauver bino awa o to ko sala ba deuxième ou troisième semaine toza déjà na kati ya confinement o ki ko tambola balabala te soki ozana attestation te o ezako signifier parce que na kati ya attestation ba attestation ezana na ko la sabino ezana ngo juste bazako signifier woni bisana ko pesa bino attestation moko botala ngara zala ngana ndako awa na imprimer yango ebele c'est-à-dire en dehors ya musala biso ba to sala ka misala tozana oyo entreprise esali donc on eza ya libela ba signer logo ya entreprise ba tika ka direction na yo c'est-à-dire nego kina musala pe ozongaka wana eza valable soki mbuli akangana na zelo la kisi ona normal mais soko ozongi na musala biso to sala ka awa lundi à vendredi samedi dimanche to sala ka te
soki par exemple samedi olobi obima oke nosala bacourse na basupermarché, il faut ozala na attestation oyo babenge yo attestation de déplacement dérogatoire. Donc soki bomoni awa eza na bacase ebele, c'est-à-dire eza na bacondition bacase oyo basali wana eza parmi babiloko ekoautorize mutu mpo bima libanda okonosala bacourse na yo. Ndenge bomoni likolo awa, donc okomi jesusini okomi kombo na yo so oza madame et monsieur, date de naissance na yo, obotami wapi, et puis demeurant oti adresse na yo. Après wana tomoni na se toza na combien de cases? 1 2 3 4 5 6 7 8, toza na moins na 9 cases. Na kotangi bino ba case wana po soki olingo bima neti lelo samedi okoki ko bima te kotambola na balabala na surtout na France awa soki oza na papier yote. Soki 1000 azwi yo oza na amende ya 135 euros. 135 euros soko omeki ko convertir yango en dollars, et que ça plus de 100 dollars, hein, na habité ko sala ba 150 dollars million mois ndengwa. 150 dollars. Soki kaka bazwi yo libanda ozo tambola kaka bo taba boye oza na attestation yote yeba ke okoza na problème. Omoni na attestation na bakomi pona liboso balobi na premier cas balobi déplacement entre le domicile et les lieux d'exercice de l'activité professionnelle ou à un établissement d'enseignement ou de formation. Déplacements professionnels ne peuvent être différés de déplacements pour un concours ou un examen. Wana kaza liboso soki oyebi ke ozobima pona eloko moko ya déplacement ya ndenge wana ya domicile na ti na lieu exercice ya musala okoshe case ya liboso. Soki omoni ke yo oza na côté wana te na deuxième case balobi déplacement pour effectuer des achats de fournitures nécessaires à l'activité professionnelle, des achats de première nécessité dans les établissements dont les activités demeurent autorisées, les retraits des commandes et les livraisons à domicile. Awa sikoyo nde peut-être neti ba week-end bato basalaka okoki ko cocher na deuxième case, c'est-à-dire nécessité za neti ka biloko ya kolia okoki kosala course na supermarché oti na deuxième case. Tant au cocher na deuxième case, il faut tia kombo na yo, date de naissance, nesika ofandi, nase awa okomi date pe okomi ere yo bimi na ndako pe kote ozoki na osala course. Par exemple awa yo bimi na ndako bimi par exemple obimi 13h juste. Subitement kaka kokuta na mboka o yo bimi okomi na ndako ke obima kisi na ibite par exemple 12h30 et ça déjà fraction. C'est-à-dire il faut elle que ça m'appelle na ngonga yo bimi de trajet ndako na oti na supermarché mbina za ko contrôler makambo wana tout. Et puis botala on a troisième case balobi consultation, examen et soins ne pouvant être assurés à distance et à l'achat de médicaments. Alors par exemple si on lingo que na pharmacie ou que no somba kisi ou bien que no mona médecin, allez au cocher case numéro 3. Na quatrième case balobi déplacement pour les motifs familiaux impérieux, pour l'assistance aux personnes vulnérables et précaires ou la garde d'enfants. Voilà. Na quatrième case, c'est-à-dire bateau vulnérable, bateau vraiment bazana bolembu, bakoko, boy balembi, et to bana mike, supona ko garder bango, oki ko cocher ona oye bisabango et sika ozokena. Po mbila alingia mona elongo yoko sala. Na cinquième case balobi déplacement des personnes en situation de handicap de leur accompagnant, c'est-à-dire un handicapé à cause de ce qu'on a mutu ozo ko accompagner par exemple na vélo na nini, il faut une attestation ata ozo ko pousse handicapé na vélo na ye ou benini, il faut une attestation pendant ils ko accompagner et la kisi qui non ozo ko accompagner un handicapé. Alors na sixième case balobi déplacement bref dans les limites d'une heure quotidien et dans les rayons maximales d'1 kilomètre autour des domiciles liés soit aux activités physiques individuelles des personnes à l'exclusion de toutes pratiques sportives. Bon, wana ezapo na biso bo to sala ba sport, neti biso ba samedi to profitaka to no sala sport. Bon, siko na case numéro 6, moyena que no sala sport ezate po sport nga na salaka na kina ba trajet na sala mo ba kilomètre ebele. Mais awa na l'état ba pesi peza limite oyo okiko sala ezaka 1 heure ya sport. Soko bimi libanda na domicile na 1 heure kaka ya sport. Le seul problème en dehors de 1 heure de sport, aux akaka na 1 km, au qui dépassé 1 km.
c'est-à-dire soki osala sport trajet na ndako na yo ti na côté okende et ça là 1 km to le bagay ko sala net aller retour 2 km mais ceux qui ont dépassé 1 km 1000 à calculer atali na papier na adresse ici ko fandaka ba moni pe ici ko so komi ceux qui ont dépassé au-delà ceux qui mbila moko gentil a ko tika ceux qui mbila ya mabe a bambio 135 € ya amende wana na 6e case. Bref, équité. Et puis, il y a une convocation judiciaire, administrative, sur le bureau à l'État, et puis participation à la mission d'intérêt général et demande de l'autorité administrative. Et puis, 9e case, Balobi, déplacement pour chercher des enfants à l'école et à l'occasion de leur activité périodique, scolaire. Voilà. Oh, il y a sous que ça pour la classe, nous avons la classe. Même tant que nous avons la classe à 16 h, pour nous que nous avons la classe, il faut une attestation. Mbila koki okanga marqué oki ozamwana. Mais ce que ça n'a pas effraction, il y a 135 € d'amende. Voilà, bande konanga bino en Afrique, bozoe bate. Biso to koti déjà na 2e vague ya confinement. Tozo salate ba msuba, zo salate ba sana bandako toza na passe. Bino pe bande kona biso boza na Afrique. Boyibi ke ezalaka pe ngambo biso tosunga pe biso mingi tosunga pe bino mingi bato ya Afrique bomoni na ba période nyonso so likambo mwa malade moto akosoli kaka yaya ngamo ete malade na hôpital yaya kubunda bunda tout ça na diaspora akamati atindi mo eloko oh fulani kuna bukani oh mwana tele azotanga classe te tozotinda kaka mwa bambonga ba mineva siko bandeko na ngai komi tour na bino fo bokanisela biso to komi na confinement tozobima te. Bosala na biso pe mo ba western nyonso pe botindeli biso mo ba code et ko sala pe biso bien bandeko na biso boza na Afrique tozo senga bino bosunga pe biso ndeko nanga Dieu merci moi code et ko sala moi bien ndeko nanga arma bandeko ya Afrique pe fa batinda bino boza na Afrique kuna ndeko nanga ibo oza kolanda bienvenue mbombo c'est le moment aussi faut botindela biso diezone lose et comme moment na biso et comme moment na bino pe botindela biso toza na confinement wa moyen ezalité mabeya et comme pe mongonga na bino pe botindela biso moi code moi western union otindelinga moi quelque chose et ko salanga bien po biso to komi na confinement et comme tour na bino siko fa bosunga pe biso bato Europe biso pe to sunga ka bino mais situation komi critique petit yo pele kanisa pe bo fa botina moi quelque chose déjà yé koto mobulu déjà kangami musale zate azo salate et comme siko bino pe libanda kuna bomeka pe ko sunga bo sunga pe biso et ko sala pe bien bino kasi soki moto Afrique otindeli miso bato za na Europe otindeli ngata moi $10 yo kasi na kozwa ngote mina ko oh webi esengo mo na kolala bi moto Afrique pe atindeli webi te pe sala ka sengo balabaka totanga pe na clash une flèche aller est accompagnée d'une flèche retour. Comment ça se fait ouais biso to sala une flèche ezalaka aller ezalaka accompagné d'une flèche retour te ndeko nanga bako sayote attendre ko na Europe atindeli loko mais sala kama ta violence ceux qui même occasion nzambe pe apambolio o salete moi koli o tileta moi koli ya moto ya njombo obundi otia en agence yo kasi so ndeko na zu yango oh oyebi eloko ekolekele na mutu oyebi ko sale bien moko ndeko nanga marge passe yekutu kanda senga kangai mais akame quand même moto ya njombo atilinga na koli pe agence ba ekotika ngo oyebi eloko yo ko créer na kati ndeko na yo oyebi ko sale bien mo ya ko sakana te. Mais ma bende bino bato Afrique boye baka makambo wana te bo créer tala nazo pesa bino ba idée bo sala ka pe bien et ko susciter bande ko na bino ba saka toujours na motivation ya ko sunga ka biso ya ko sunga ka pe bino mais bino boye bi eloko wana te bolinga kaka ya biso koto moye te ya biso boye to boye te mais ti mbula mobimba nzamba ko pambola te tam sota ya soka tindi to yo occasion mo se ozwaka quelque part te soko po sungi ya otinde moi geste wana kaka ata mbula mobimba nga une fois na biso ekotika na kati ya histoire bino bato Afrique mabene yango na boye bagate. Bref on est like entre parenthèses na meka okota tozolo bela mingi makambo tali covid-19 na mboka na biso bande ko nga boyebi ke makambo ngo ekomi pe moi bizarre po moni po muto a déplacer na makambo ya covid-19 tozolo bela po muto a déplacer vraiment na Congo boyebi ke ekomi moi problème il faut passer test de Covid avant aux avions aéroport. Il faut passer test de Covid. Et comme un peu compliqué, c'est-à-dire,
na monta il faut foutre $45. $45 pour faire ça la test on est Covid avant on doit payer pour voyager. Mais batopé malgré pas ces alliés ba voyager volontaire on les alliés au moins motopé accueilli a foutu $45 nae tranquille accueilli kuna na INRB a foutu mbongo nae tam sous ça qui en 3 ou 4 jours avant voyage nae lui vont maintenant ça peut-être dans 48 heures na ko résultat na avant pour mon voyage na ça na problème té banonga subitement muta futa mbongo nae pe avant tam sous 3 4 jours oh kokina INRB kuna et comme ici sunde et comme il dit au contraire na zoma na INRB kuna bango de baso créer les sous COVID-19 et il y a les sous grave bato ba komi ko kangana ba distance bato za ko respecter les sous té pona nini bato ba komi ko ya ko tomboka basala ki ba mbongo na bango ba futi basali ba test résultat zo bimaka kate bande ko na ngai ba konzi mboka boluka bobongisela biso mboka comment to ki ko tambola bo jusqu'à présent muta futi mbongo na ye mais makamone komi vite fait makambo test ça vite fait mais en Afrique et commerce yango boso lia ki pe mbongo na première vague mais ti le loyo et comme si j'ai moko bo on dirait ministère moko be ya COVID-19 c'est-à-dire bo créer un kaka po bo bana ko lia ka ba congolais mbongo muta futi $45 na mais à ça l'examen na eta mo boye bo prélever mais bo pesa y résultat na ya préparer mo bembo ne nga zokeni soki bo moni kuna bande e komi penza benda bika hein o pesi mboa boyi bato bakomi ko swana bato bakomi ko loba depuis ba yiki ko sala ba test ya COVID-19 basa ko pesa bango ba résultat te et pesi mobulu moko na désordre dans niveau moko ya ko sakana te na préparer bino ba image de sinon na ngena la sabino ba image bomo na makambo ezole kakuna na INRB compliqué na niveau moko ya ko sakana te hein ba kozi ya mboka il faut bomeka kutali biso problème oyo eza normal te comment to continuer bo RDC hein mokozi ya mboka ya sika ye toyebi ke makambo ezokende mais il faut fati bete faut beta présent marteau abeta présent marteau pour tozo comprendre te makambo ngo net changer te bato wana ya kala ba fandi kuna il faut no boluka bo changer no pe bilo toso lembi bilongi wana to lembi bilongi wana bo changer no ta bato ya sika peut-être bakobanga bakomona makambo bato ya kala basalaki bakolinga te bakota pe na bozo bana potopoto wana hein bato baza kutu na pasi mutafuti $45 na et si ma bokomi ko tambusa ba mususu baza ko rater ba vol pour na problème etali et COVID-19 et ça normalité dika musu ya mibaleka makambo ya COVID-19 bande ko tozo comprendre dit bazo sala kaka contrôle so lingo voyager na avion tala likambo kama nazo sabino siko soki mutazo voyager na mutuka oyebi ke test ezate o keno ni test ezate bazo contrôler longo mokote ozomuna teke za commerce oyo ba créer bazo sala ngwa ka soki moto ngeke na aéroport on ozo avion nini mais bato bazo voyager na banzela na mituka transport ya mituka non test ya COVID-19 ezate alors tikamwana ba konti fo botala ngwa eza normal te parce que injustice na modèle wana eza normal te soki bosala eloko bosala ngo ndenge sengeli soki que bokotia yango boti pona bato nyonso soki bokotia te pe bolongola yango po ezala pona bato nyonso ezala te catégorie ya bato moko boye boseraka bango catégorie ya bato moko boye eza normal te eza normal te likambo na toyei kobetela yango sete parce que eza makambo to vérifie yango na INRB mindondo moto ezobima kuna titi koyo bato mingi ba résultat ezobima kaka te tozo comprendre te est-ce que malade yango ezali toyokaka su pe bato akufaka na bango lisusu te toboyi te pona précaution c'est bien mais quand même so bato afuti mais bon pesa bango ba résultat na bango pourquoi bozo faire traîner bato mikolo ebele et bozo ngo pesa bango solution na ba problème na bango te eza normal te ba konza mboka vraiment il faut botala biso situation wana pour esunga na bandogo ba voyager pe na zela mituka bon to éviter ona ba konzi faut ba meka kotala yango et puis po ya mibale na lobaki to kosola makambo etali oyo nangaki na sabino eza koleka na aéroport na biso ya Njili bandeko na ngai déjà bon to benga ngo aéroport na biso ya Njili na to ko benga ngo aéroport te pe zo sala soni soko tali eta aéroport wana ngezali bon to ko comparer ngo na ba aéroport ya Europe wate to kika na ba mboka ya ba Afrique to ke mo ba mboka neti ba Sénégal ba mboka kwa ba Mali mais soko tali ba aéroport na bango mais ça n'a rien à voir na aéroport na biso ya Njili ba konzela biso soni ya nini bozo ki sabiso na niveau aéroport soko tali kaka beauté aéroport olobi wow
oyo biso tokobenga ngo soki angare soki nini mais bacondition eza réuni te mais soki okende na bamboka mosusu kaka na baafrike tokotanga nao na bamboka ya Europe te kaka bamboka mosusu ya afrike barichesse biso eza nango bamboka mosusu baza nango te mais tala eta ya mboka même ata eloko oyo bokoki bosala ata bolongola ata soni bozibaka ata miso ya bapaya ntango bazokoma batalaka ata na niveau aéroport mais na niveau aéroport na biso vraiment eza kopesa soni mpe mawa eza normal te makambo nazoyebisa bino oyo ezosalema na njili voire même biso awa na Europe awa soki moto voyager ntango ozokende okomi mpo osala checking na yo normal osali mpe ke na yo okomi omona mpe bato baza na bazolengela bakoki mpe koede yo ntango mosusu na bachecking bapare eza wana okomi osali ya le valise na yo ozo plus de 23 kilo olekisi yango wana mbala moko basouleve tchak bati wana valise mbala moko ekoti ezokende ti ekobima kuna na pied d'avion bato baza kuna bazozela mbala moko bakocharge yango bayeba ndeko na ngai ya kokama oyo ya Congo fo tolukela yango kombo fo tolukela yango kombo bandeko na ngai nini ekufi tapirula oyo basalaka yango babagage ya bato ya banani ya bapassager tapirula ekufi bandeko na ngai ezosala soni tapirula ekufi sikoyo bakomi kubwaka bavalise ya bato na maboko kubwaka valise bazobwaka bavalise ya bato parce que moyen ezali te bon appareil ezali te sikoyo bango bakosala ndenge nini bazosala yango na maboko sikoyo babagagiste wana mais il faut mona ndenge bazobwaka bavalise ya bato na maboko esali soni na mboko lokola Congo babiloko neti batapi wana batapi rulona eza biloko moko ekokaki ekufi bo RVA il faut aluka bongisa yango tina baniveau wana na koluka kolakisa bino mwa image moko vraiment na mekaki na préparer yango mpona bino bandeko ezosala mpe soni mboka na biso kola sunga kaka tokokontinue boye te eza mpasi tolanda nano na mwa image eza je crois moins 10 minutes bomona ndenge na niveau ya aéroport na biso ya njili batapi roulant oyo ntango obimi oleki na nsima kuna mpo na kozwa bagage na eza ya kokufa bagagiste amati likolo ya tapi roulant bazobenda nde bavalise bazobwakelaka bato eske na mboka nini bokomona makambo oyo kaka na République démocratique du Congo ezosala pasi mpe mawa en tout cas tolanda yango na bokebi nyonso na otela bino play tolanda je crois na évité ceux qui vont mususu bandeko bolandi bon na ozo sera bien pour la deuxième fois mususu peut-être que balanya on a boké bité na zozo sera bien mususu bo meka kolanda ngo très bien parce que eza makambo ya pasi bato bazo futa bambongo na bango bazo futa bambongo ya go pass to ebi role ya mbongo ya go pass te ezalaka pona nini ezalaka pona nini mbongo ya go pass mais na Congo to yebi te soki mbongo ya go pass basalelaka ngo nini vraiment tolanda ngo lisusu na bokebi. Regardez ce qui se passe. C'est inexplicable vraiment. Et le DG de la RVA ne dit rien. Regardez. On fait sortir les choses vraiment comme ça. Regardez au Congo vraiment. Regardez vraiment Abdallah, le DG de la RVA. Vous voyez ce que vous faites? Et le groupe passons chaque jour. Nous sommes aujourd'hui le 8 novembre. Mais regardez, moi-même je prends mon sac. Papa, donnez-moi ici. Voilà. Voilà, on met dans les sacs comme ça.
vraiment. C'est pas normal. Mais RVA, il y a une autorité là-dedans. Elle n'ose pas. C'est bizarre ça vraiment. Congo. Et puis vous allez dire, oh voilà, voilà. Ce sont les animateurs. Hein? C'est bizarre vraiment. Congo. Voilà, bandeko, on eza koleka na aéroport na biso ya Njili. Donc service ya RVA to yibite musala ni basalaka. Bato bazo futa bambongo ya GoPass. Mais to yibite mbongo na GoPass ekendaka wapi? Est-ce que nga kanisi ke mbongo ya GoPass ezala pona traiter ya aéroport, pona traiter bango mosusu soki esali bambongo na to futaka pona esala a traiter ebongisa babiloko oyo kuko pesa mbeba na niveau aéroport mbongo wana eza pona mais mbongo lezo kineka na bapoche ya bato. Otala ita ya aéroport makambo ekomi ko sala na maboko. Bato bakomi ko benda ba bagage na maboko. Bandeko nanga ezalaka te. Ndeko nanga Polydor bonjour ozolanda biso en direct. Eza pasi pe mawa bandeko nanga eza normal te. Comment mboka mobimba batapirula na niveau aéroport ezala bo bato baba na kozwa ba bagage na maboko. Omoni ba système otoko mona ngoka na Congo. Eza na mboka musute toko vivre ngoka na Congo. Eza pasi pe mawa. Mais ba je crois que ba koyoka mbela oyo toti koloba yango vraiment prochainement tolingi su bilonga boeza ça le matin na Congo. Nalobaki na point ya suka toko suki sa tokoloba sujet ya passeport congolais. Bandeko nanga boyebi ke totungisa mi mwa mikolo ebele bambula ebele depuis tosalaka bino émission moko sur makambo etali passeport makambo ya contrat oyo esilaki na société Semelex oyo société oyo ya ba belge boyo bazala kosala biso passeport tosalaka bino émission mobimba to détaillaki bino ba secret ba makambo ebombanaki na kati kuna pourquoi nini passeport ezalaka plus cher na tango wana bazalaki kosala or ezalaki complicité na bato bazalaki na gouvernement na tango ya kala makambo basalaki Semelex apesaki prix moko réduit pour na kosala passeport bayebisi société wana soki motif priorité makambo passeport ekosala mate donc Semelex lokola kibaki na été andimi oyo gouvernement na tango wana elobaki c'est-à-dire prix oyo gouvernement batiaki ezalaki vraiment exorbitant. Donc bambongo na likolo nso bango bazalaki ko coiffer yango ezokota na ba poche na bango jusqu'à ce que congolais alembi mokili mobimba esika to fandi totali na bomboka to fandi to meki ko sala mpe ba estimation ya ba prix ya ba passeport na bande ko to fandi yango bipai na bipai tango to zo yebisa bango prix ya passeport na mboka na biso bato nso ba otika monoko polele abi c'est dans quel monde le prix des passeports peut coûter plus de $250 $250 et zo dépend na bamboka na bamboka côté mususu na ba 300 okomona Belgique ezaki na ba 255 ah na France ezaki soki na 250 Italie ezalaki soki na 234 moto na moto azalaki na prix na ye bandeko ba document o ezali officiel ba document ya mboka national. Vous imaginez ah on a niveau ya diaspora na chaque ambassade azana prix na ya passeport et comme il okola eloko moko tout ça comme marchander likolo na yango bandeko nanga eza pasi pe mawa mboka to ebite so ekoko continuer kaka boy yango bandeko mingi to pesa bangana opesa bango tor tellement on réfléchir mais to za ko bango ya koseka ke o ko wango ko to teka mutu to pesa parti na ye so ka ko sala commerce sala so pe ko kwa Italie pour to so comprendreité biso so ba congolais mais on dirait mboka ngo biso to ya ko tika bato mususu talanga imoko nazare na présentateur ya émission oyo bandeko nanga boyebi nga congolais na botama na vota na noté na Congo depuis mama na nga botanga na yibite ndenge baleka na vote ba na ko voter ti na komisa ki 18 ans na tika ko sala vote te déjà yo moko Mobutu abeta 32 ans yo kasi bosiko tango 5 ans ekoki boko na ko sala ngonini ezali kaka je moko azoleka ti na batango zolanga na ba carte pour citoyen boyebi système ona ya kasa ya pondu. Tout ça comme on a un grand frère mais ngai na komisa ka 18 ans tango na mona yango te na vota pété ti to eko bino na bamboka tango Fidèle eko kota na ba 97 ba 97 na sima tende to yoka sima oh tout ça soit disant ba carte électeur na tika ko vivre yango te na tika ko mona yango te ti to komisi na bambolo to votate. Vous imaginez na bamboka to fandia déjà mona soit komisi 18 ans direct doit y voter ça li fois que na voter mais biso déjà boye to komi déjà na ba âge oyo to tikala ko voter na mboka na biso te
po bomona ke désordre ebanda na mboka na biso ebanda lelo te ebanda nango depuis ebanda lelo te ebanda depuis kala esali mwa pasi esali pasi na situation ya mboka na biso makambo ya passeport ndenge tozoloba le plus cher du monde $250 ata ofuti $250 po ozwa yango bandeko na ngai eza mpe na bamwa te pays moko mal organisé toza na baconcile partout te tala moto okoza mpenza na France oza ta mosu na département oza par exemple napesi exemple moto aza na Nice il faut akende osala passeport na ye na Paris bandeko na ngai aza soki na 6h30 tolobaka 7h ya TGV kobima mboka ye azali ti po akende okokende mpe kuna okuma na ambassade kuna ezalaka bitumba na bitumba na ambassade ya République démocratique du Congo na France na tikala komona no ambassade wana soki ye kuna il faut kuta désordre bato bazobunda kaka po ezali mal organisé na niveau moko oko comprendre te tout ça ko dénoncer ba makambo ebele donc bato même bazosala na kati ya ambassade bango bazo ba monta déjà ba clique nango na kati c'est-à-dire soko ningo même osala passeport na tango na ntango bazaki na kopesa ba passeport yango avant na kutu balongola ngo donc bazo site batiaki site officiel ya ambassade soko ningo sala passeport au koti au créer compte na yo otiba makambo nyonso et puis osali ba document otindi yango na poste mais bato kaka bazo sala wana na ambassade na biso bandeko na biso ba congolais ba créer ba clique na bango bato bazo sala na kati donc na ba numéro libanda obengi bango créer au PC moins indicateur na likolo ya kotise alingite bato bakene na site officiel babikuna okozoela côté et simba kate mais soko lekina nzela na bango moi ba clique na bango na kati okuna le komba mboka ekozala bo bandeko nanga ti na mboka ya bapaiska tofandi congolais azoboma kaka mboka ti na niveau wana na ambassade na biso bongo nde ezali donc bazolinga yo okokende na site officiel te il faut leka na nzela na bango bazoloba no pesa polele yokola yo oza na besoin eloko yango osala nini bon okoza nango vraiment bosenga noki ozooblige oleka na nzela na bango bato bakomaka koleka na nzela ya bandeko na biso na nsima bazosalaka na ambassade wana mais na nzela na bango bazokotisa badossier na ndenge kaka ti mpe okoma moto ya likolo puis omona mpe document ebimi quelques jours ebimi mais soki okende na site officiel kuna pongi na pongi eko obima te okofanda ti ozili mpo olembi bamwa na bamwa de toutes les façons na ambassade yango ya Congo na France bayambaka telefone te nga moko naza témoin oculaire na meka plusieurs fois batia journée ya lundi na jeudi eza mpona koyamba communauté congolaise bafungulaka de 9h à 12h et puis wana de 12h 14h ti 16h oyo naza nango kaka ba heure bazopesa mais soki obengi na ba heure wana jamais moto ayambaka olobi bon lokola bayambi te nakende ba service na meka yango nga plus de 2 semaines na sala expérience na ambassade bo na benga téléphone ezo sonner même ti système ya serveur vocal na bango bati basala yango ya mabe totikala komona te na bamboko tofana ya mundele ata toza na période ya covid-19 soko obengi gentiment bazozwa na téléphone pe baza koinforme yo posano eza nini bapesi yo mpe information baéclaircir mais oyo ya biso ya Congo bandeko nanga yango soki bandeko na biso mingi bazozwa banationalité na bamboka boza nazo encourage bino soki occasion ezali ya kozwa na nationalité zwa na yo mpo mboka wana toyebi mbula ekobonga te badocument nyonso eza payant na niveau na ambassade na biso nazopesa bino exemple mpo peut-être bino bamosusu bozoyeba te boza na Afrique bozomona oyo tout ça toza kosouffrir na niveau moko ya kosakana te tala neti badocument lokola bacasier judiciaire biso tozali awa ta mosusu okokomisa na boîte intérim mpo osala boîte intérim eza koexige yo il faut kena osala demande ya casier judiciaire biso awa ata oza étranger oza na droit omona osengi yango na niveau internet okoti bakosenga baidentité na yo okomi oscanne mpe carte d'identité na yo soki okosala yango sur internet te osali yango sur internet obimisi formulaire oremplir osali bafotocopie na baidentité na yo otindi na adresse wana okozwa yango na site okomona moins de 2-3 jours batuni yo mpo soki olingi exemplaire combien soki 2 ou 3 batini 2 ou 3 exemplaires eza nango gratos gratuit bafutaka yango mbongo eza gratuit bandeko nanga bo sikoyo salaka expérience meka kosengaka casier judiciaire na République démocratique du Congo po ozwa yango ifo uta na mboka ako soki bayebi yo oza diaspora oza na mboka mais wana nde soki ekomi grave prix emati oyo eza bapapi moko tina te déjà na Congo kuna bango bakosalela yango te po
casier judiciaire kuna mboka na biso déjà moko boyibi eza déjà non ba magui ba makamyo seza nango kuna biso kande toza nango ba bosenga na ba dossier ba makamyo mususu baza ko exiger biso oh il faut casier judiciaire ya mboka na yo ngana mekaki yango mikolele kaki ya bandeko na ngai na mekaki ko benga bandeko baza kuna bakende baki ko se renseigner ba yibisinga ki o casier judiciaire il faut des photos na $200 bandeko na nga vous imaginez photo na nga usiko bosa na ngoni ah kuto abasenga biso photo te identité na oka kombo na oni tout photocopie identité na ekoki mais kuna blabi na nga $200 au moment mundele na mboka na ye casier judiciaire na mboka na to fan oya bangwa izana gratuit ba tunyo même combien d'exemplaires imaginez kuna izana quoi exemplaire moko wana bazo ma $200 bo soko libo senga 2 ou 3 exemplaires il faut fouta mais $600 vous imaginez tina niveau mboka eza ya kobeba ba papier ya casier judiciaire eza papier moko déjà et ko salma na Congo pe mutabotizango ezate ka peut-être biso ka na Europe der moko tozarango bosenga mais yo kaka bandeko na biso moko baza na Congo bazo boma baza ko bomba bandeko na ngo baza na Europe to sunga pe bino mingiti na mbula na suka ya mbula banana ngo batina ka bamboka ebele pona bino ko eza biso ba diaspora te mais pona nini bino bozo sala na ba administration na bamboka na ba bureau ndenge wana eloko ko la testa casier judiciaire boza ko facturer yango prix moko de toutes les façons ça papier mo baseka ngo pe tout le temps te bota la tina niveau mboka izaya ko beba tina niveau wana mais ça moi malamu quand même to naza ko pesa bino makambo etali passeport j'espère que tout vraiment Zamba Sungi ale ayoki kolela ya ba congolais partout jusqu'à tozali vraiment toza ko remercier d'abord ministre ya affaires étrangères ministre affaires étrangères maman na boyibi madame Marie Tumbanzenza wana zali maman wana za ministre affaires étrangères ba makamango le kola tellement que le cas qui pression pe eleki facile béton pe ayoka ki makamango e komela ki ye etake azape ya utaki pe na bakoto oyo ayebaki pe makamango ne yozoleka ba meka pe ko beta sete koma kiti na ministère ya finance ba débloquer ki mbongo basali ba makambo nyonso Dieu merci quand même makambo ya passeport ba iko résoudre yango ba iko résoudre ba makambo yango na sako pesa bino quand même ba date oyo délivrance ya ba passeport e bana ko salima normalement ba passeport e ko banda ko sala délivrer à partir ya ba manako optation na ko sala à partir d'abord na Kin précisément na Kinshasa iska capitale ezali donc date ya optation ya ba passeport ko banda na Kinshasa na date ya le 23 novembre 2020 c'est-à-dire d'ici je crois que lundi il faut ça lundi le 23 si j'ai encore une bonne mémoire le lot date nini je me souviens plus le lot le 21 le lot le 21 lobby le 22 c'est-à-dire lundi le 23 normalement à partir à lundi ba optation ya ba passeport et ba na osale manakin et ko bana d'abord na Kin et puis ceux qui babimi na Kin optation ya ba passeport na ba province sikoyo et ko bana ko salema à partir le 7 décembre 2020 le 7 décembre 2020 nde optation ya ba passeport et bandi pe na ba province mais ba oyo nyonso bazali bana ya mboka c'est-à-dire ba diaspora na ba ambassade na bino boye bayango ke à partir ya optation ya ba passeport na bino na diaspora et ko banda à partir le 21 décembre 2020 voilà c'est sûr ce ko bengi na passeport OK o bengi na ambassade OK on peut trouver la situation déjà que comme déjà résolu na niveau ya ba ambassade na biso à partir le 21 décembre 2020 nde ba optation ya ba passeport et ko banda ko salema nzambe quand même ba kozi ya mboka quand même ba yoki mbela wana parce que makambo ya passeport oyo e BBC makambo ebele surtout biso bandeko toza na diaspora voire même pe bandeko baza na mboka pour voyager il faut passeport ba mususu ba passeport déjà ezala ki expiré moyen voyager ça te surtout biso pe bandeko toza na diaspora awa bandeko ebele bazala ki pe na misala ekufi pour na makambo etali passeport siko mingi ba komitu na mutazo sala na Europe siko passeport sali nini po musala na ekufa oui bandeko na ngai mingi bazala bazana mikanda mususu ya ba inane oyibi ke mukanda no soki ekomi na suka inane sili pour na ko renouveler na préfecture mon ndeko na ngai lokwa toza ba étranger mboko ya bibiso mokolo zoki na ko sa renouvellement na yo il faut ça l'accompagner na passeport na yo un jour passeport ezali valide soki passeport eza un jour te ndeko na ngai yeba ke musala ekufi donc automatiquement tango ozako komisa na musala pièce d'identité na bati yango déjà na ordinateur na bango mokolo kaka ezosila
Et tu as les 2-3 jours, déjà entreprise et comme il faut dans 3 jours, tu sais que ton titre de séjour, ton mukana est aussi la tel jour, il faut tant qu'on a renouvelé, il faut me la biso. Au comment on a ndeko na motema bandi déjà collé l'avion, nzambe na ngai. Ah, au passeport ezate na kosala ndenge. Au comment on appelle ndeko 3 jours de coquille, ezana ngote entreprise tout ni marqué ko pesa ba argument biso na ambassade ezate abia monsieur, je suis désolé, loi ya mboka ndenge lobby donc on peut rien faire pour toi. Au moment on appelle moto, musala pe kufiko, musala baby pour na mamotali passeport. Eza normal te. Bande ko ebele okoki kosala eloko moko te na mboka osoki passeport ezate. Passeport et baby service mo makambo ebele. Bon, Dieu merci lokola ba kozi ba yoki mbela ya bana mboka. Espérons que ba kosala ngo le plus vite possible. Et là on a bosani ka ko yebisa bino ku ya passeport sikoyo. Dieu merci pe ba kozi ba yoki kolela ya ba peuple congolais ba kitisi prix ya passeport et comme na prix ya $99. Ilingi koloba $99 na ndenge ya biso ya ba belge. $99. Donc ça dit tolbaka presque tolbaka $100. Bazongi si yango prix ya $100 par rapport à $250. Vous imaginez? C'est-à-dire, bon, le gouvernement, ça l'imagine, il peut qu'il s'en a $89. À perdre, il peut gagner. Bon, on attend, on a payé à $250 pour la ligne. Donc, bon, ils allaient faire un Moïbi. Moïbi, ils allaient faire un Mboka, bazana souci à peuple te, bafumbi sa mabunguna bango, bango bana na bango na Europe, batanga bazala bien, ba Congolais bazako souffrir. Dieu merci, Fachi Béton a yoki kole la peuple congolais. Atali pe ku ya vie ndenge makambo pe komi, ba kitisi prix ya $99. Bon fungola miso soki okei quelque part. Ba bino passeport ezaboye, luka kena ko funda bango. Et on est à Moïbi, l'état eza prix officiel. Oh l'état a pesi yango. Wana $89, wana tozolo bango na ndenge sikoyo ya ndenge ya biso na mboka na Congo to salelaka passeport. Ben, nangana mekeka ko convertir yango na ndenge na biso toza na Europe biso to salelaka €1000. Bon, na meki ko convertir yango na meki ko tala na taux du jour, na meki ko sala $1 siko esali lokola 0,84 centimes. Aujourd'hui 0,84 centimes on multiplie yango par nombre wana ya $99 pour meka convertir yango en euro. Ngai epesaki ngai €83.16. Wana na niveau na biso aéroport ya nini ya diaspora to na Europe iska to fandi. Bon, lokola epesi €83.16 na ibite bakoluka ko arrondir yango ou soit bako arrondir yango na €84 ou soit soki bakempe mo musika bako arrondir yango na 85 euros. Normalement epesi €83.16. Wana normalement prix yango so to meki convertir yango po epesa prix ya $89 ndenge prix national epesami. Voilà, on les a pris à passeport, bandeko nanga mutako sabino isusu te, mais tozela. Mais normalement passeport yango ekozala payable na niveau ya banque. Na ebite soki na ba niveau ya ba logiciel na bango, na ba ambassade na biso soki ba sa changer po bazana okala makambo ya kala. Soko okodi ba changer na eloko moko te. Izana okala ba makambo ya kala, ba prix ka makambo ya kala. Normalement biloko nyonso oko changer, ba changer ba prix mo. Na ne kotite bon na ebite ko kota en vigueur quand bon. Biso na diaspora tozati le 21 décembre tozela le temps que ba luka ba changer na ba logiciel na bango bokotika na site ambassade botala botula ba prix ya passeport ya niveau ba site ambassade botala yango soki bo moni ezaka prix ya $250 il faut botelemela yango si il s'agit ko sala ba émission ebele bo signaler ba konzi mboka que non makama passeport il y a toujours un ça ne va pas prix nango na d'abord officiel no toyebi et puis $83.16 toyebi te bon peut-être ba ko arrondir yango na 84 ou 85. Bon, bango ba pisi 99, il fallait ba mekape ba pesa biso na ndenge ya aéro biso ndenge to fa na Europe. Bon, biso to meki ko convertir en ndenge wana mais stabilité na no yebanité so yeko za na prix ni. Voilà bande ko ngai ezalaki 3 points na ngaki na kabola na bino na journée ya lelo. Donc je crois que bolandi yango na bokebi nyonso na sepeli na ba o nyonso bazalani na biso elongo. Ndeko nanga Jean Robert na pesio bambote ebele oyeko rejoindre biso na information de temps to kotia na ligne bokolanda yango boye bazwa kitamo te ya kolanda biso na ebandeli bokolanda yango na ebandeli na onyo sotolobi vraiment na sepeli bobo sanate bandeko nanga ko s'abonner to zalaki na moi mi kokoso mi kolelekaki mais sikoyo tozongeli
tobanda kopesaka bino ba information tango nyonso soki information ezali bobosana te kokota obeti kaka na YouTube Kisangani Boyoma TV keba okoloko esika mususu beta bien na YouTube obeti Kisangani Boyoma TV soki ke omoni kuna ezeko bima ba Kisangani Boyoma mingi okena ta na Facebook na biso obeti Kisangani Boyoma TV okomona lien eza wana tango cliquer en mbala moko ekotinda na YouTube omoni otali vidéo na aussi il s'agit ya ko aimer si il s'agit ya ko s'abonner au s'abonner soki pe ndeko na s'abonner te yebisa e kota apa njo kwetu bo s'abonner ebele apa kwetu apa ku KB TV banasema Kisangani Boyoma TV Kisangani inapita Bulaya voilà bokota ebele bana nyoso ya Congo isika bozwami bolandaka chaîne na bino ya télévision KB TV voilà nako abise na batana bino te vraiment tokomi na suka na mokona lelo merci na boye bolandaki biso bipai na bipai ndenge na lobaki na bamboka bandeko vraiment ba soutenir biso ebele bandeko babenga kinga de gauche à droite balobi KB TV tozo zela mikolo ebele ndenge nini ba élément ezo zala te vraiment tozongeli ba émission po tozalaki moi ba pêchement nazo zongela susu ko remercier bandeko na biso oyo babenga ki biso de partout na Isangi na Bengamisa na Banalia na Buta Bondo Isiro Titule na pesi bino bambote tina mboka moko kombo na Mangbaou eza na suka ya mboka na Keti Poison na pesi bino bambote ebele pe merci na soutien na bino na bana nyoso ya Kisangani Boyoma Singa Mwambe na si komini nyoso komini ya Kabondo Lubunga komini ya Kisangani pe komini ya Chopo na pesi bino bambote ebele oyo nde chaîne na bino bo s'abonner ebele merci pe kolo abate na bino et bon week-end soki kola abate biso apesi biso makasi na mikolo koya nde tokobwaki na bino élément mususu ezalaki bobele mombu pe mosali na bino molobeli na bino de tout le temps mutumishi na bino o balobaka na Swahili bokamwa te mitumishi elingi loba kaka mosali na bino filoté alimasi autrement dit boyo bayebi ngai na kombo ya Canary Lengosi kola pambola bino pe kimia na mabota na bino nde tozwami lisusu na mikolo koya bye bye